maboko. Est-ce que moi dans ensemble Saliawa? Est-ce qu'il est fou de Jésus ici? Dans le palais de Dieu tout s'écrit. Dans le palais de Dieu tout s'écrit. Dans le palais de Dieu tout s'écrit. Amen. Est-ce que la parole de Dieu? Amen. Moto ya lingi koyo la parole de Dieu. Na lolenge et lomobani. Akofanda kimia atali yoso. Amen. Comme la parole de Dieu. Les noms, enseignement de la autre personne, la autre pays. Vous avez un thème, pendant 4 jours, on peut qui paye les prières. Vous avez un thème, répentez-vous et vous serez pardonnés. Acclamez à Jésus. Répentez-vous et vous serez pardonnés. Amen, amen. Nalingala ekikoloba ete yambola masumu na yo po ete olimbisama. Amen. Lelo nalingi na développer sujet wana. Développement ya sujet wana yo moto kolanga yo kolanga makambo mosusu te yo kanini onangi koyebisa yo lelo badifficulté ebele biso tokomi nango biso bana na nzambe po toyebaka lolenge ya kobondela te toyebaka lolenge ya koyambola masumu te. Amen. nazoyeba bino boye mpona nini ozomona lolenge na yo ya kobondela bakrime oyo yosala uta ebandeli ya vi na yo tisikoyo obosana ebele mosusu mpe oyebi me olobelaka nzambe polele ye te. Amen, amen. Omoni ici par exemple yo osalaki lisumu moko. Par exemple, mon tant que mbongo ekomaki difficile, baide mosusu eyelaki yo, soki nazela ba camarade, soki nazela bato mosusu, ete tokende quelque part. Il y a quelqu'un là, soki tokomi, azalaka na kisi na ye bomaka moto te, kisi na ye ezalaka kaka okomi boye, apesi yo kisi wana opesi ye mbongo. Siko kisi wana tango bokokende bokokanga diamant obia tango bokokende bokomona mbongo ekosilaka na sake na yo te mais yo ozwi décision lokola nzambe apesaka nga te en tout cas lokola na nyoko ya miboye mpona kende omemi ngambo epa na yawe. Amen, amen. Mokolo kako yozo décide mpona kotika nzambe oke na monganga nzambe pe asali mokongo na yo epa na yo boye. Amen, amen. Tango nzambe atie yo mokongo esika sata amonaka moto yango wana mwana na nga vraiment nga nakelela ye mokili napesa ye nyonso napesa ye matoi napesa ye miso napesa ye nzoto bokasi ya koluka mais lelo ase décide mpona koabandone nga mpona apesi ye mbongo lelo te makambo na bombeli ye liboso wana ye azomona te makambo nalingi nasala na ye bon lokola aza na motema mokuse
ye achenga mokongo ake panganga ngai te natie ye mokongo. Amen, amen. Mais malgré okendeki panganga esimbaki te ozongela nzambe, mais na bozongi na yo pa na nzambe, nzambe azwaki déjà regret, azwaka regret na likambo wana mpo na yo ete mwana na nga seri mosusu ayaki koboyanga akendeki aye ata mwasi ya libala bien aimé oza na ye na kati ya libala, mais seri mosusu ayaki koabandone yo akepa mobali mosusu. Bon, mikolo mosusu ake komona souffrance kuna azongeli yo yebisanga. Est-ce likambo wana yo kobosana yango? Ata confiance ezalaki mingi, mais akoki koya kosalela nga ndenge yasalaki, n'est-ce pas? Amen, amen. Yango nzambe asatikalaki na regret na kati ya motema na ye ete mwana na nga atikanga alanda nsela mosusu. Mais yo mpo na yo bando okomi koyambola masumu, nzambe atangelaki yo lisumu wana, yo oyebi te eza ngambo, mais otangaka yango lisusu te. Ntango otangaka yango te, nzambe azomona tâche wana vi na yo eza komplike, okepa baprofete ezosimba te, okande mpasi wana nzambe ayokaki nani efase yango te. Amen, amen. Bien aimé, yo koki kozala lelo osali ekobo. Ekobo yo sali au violer, c'est par exemple une femme d'autrui. Oki kozala olingi mwana bato illégalement osali peze loko babengaka ke ekobo. Mais na ekobo na binu eke kokoma nzembe ye binu mibale kose décider. Mobali alobi tosala nini poto ya komema ngambo te. Mwasi te alobi nga nayebi te eloko tokoki kosala yo nde oyebi. Bon, comme ça tobimisa ye na part na bino ozoloba ke tobimisa ye, mais na part na nzambe azomona ke toboma ye. Leta ndenge so maboko. Amen, amen. Amen, amen. Tosala nini toboma biso nyonso ndenge tokomi komonana na basante oyo na minene bilongi minene na faso nyonso tokomi obandelaka nde na liki mpenza ozalaki na libumu ya mama na yo omiyebaka tete na kozalaka moto tel. Mais nzembi wana soki azalaki prophète ya nzambe, soki azalaki président de la république oyo akokaki koya kozala leader ya mboka, soki azalaki grande dame oyo akokaki koya kosala makambo minene, mais bino bozoloba na terme ya peut-être tolongola ye obien tobimisa ye. Mais tikala koyeba ete na miso ya nzambe azoloba ete balobi bango mibale ke toboma ye. Bosali ekobo boye lisusu koboma. Amen. Yebaka ete moto nyonso ya sasoka nzemi oza ndenge moko na moto oyo azwi moto mpe acubi embeli moto akufi. Différence eza te. Moto azala kaka moto, mwana moke na moto mokolo toza kaka bato. Mais ntango yo erreur biso tozosala na ye kolimbolela yo lelo mama papa bosi bosala masumu ya lolenge wana, mais ere bakoloba ete boyambola masumu yo komi koyambola kaka mpona ekobo. C'est l'erreur que nous commettons devant notre Seigneur. Betela Yesu maboko. Papa nasalaki ekobo, papa limbisanga, papa nasalaki ekobo, papa limbisanga. Bobali mpe abondelaka kaka bongo ekobo na nga, en tout cas nasalaki ekobo. Zokande na ekobo na yo okendeki mpe koboma. Il faut koyesa nzambe polele. Papa nayepa na yo nabomaki mpe nasalaki ekobo. Nzambe akoefase mabe na yo. Betela Yesu maboko. Amen, amen. Akoefase mabe na yo na pete. Yango tokanisa te lolenge toza na kati ya mokili oyo ke nzambe azomona yo te. Il y a un problème qui te reste. Amen, amen.
nino yo sala na mokili oyo yo zangaka koyambola décision ya nzambe soka zweli moto ata bokena ye na bagrand pasteur mpona nini maboma bazalaka na mboka oyo yo komona bagrand pasteur bazali bato mosusu bazobika bazobikisa oseke ndenge kozosala mosala ya nzambe awo me okomona mpasi ya moto moko ata prophète moko akoki kolonga yango te. Sache qu'il y a un problème. Et ça, un crime, mon comme on doit n'entendre na kosala, on zamba loba ke olie ya kodobaye, atika la table de Yohana. On zambe asa komi moto mo pa kolongola za te. Mettez les mains sur ma boîte. Amen, amen. Sans plus tarder, Torotel Malikolo. Attends de la mission du Kanga Isaïe 59, Tokiti Monté. Isaïe chapitre 59, verset 1, Tokiti Nase na Kombo na Yesu. 1. Tokanisi ete loboko na Yahweh ezali mokuse po abikisa bino. Est-ce que maman bozokanisa ete loboko na Yahweh na nguya ekoki kozala mokuse po na yo po abikisa yo? Matoi na ye ezali na kokangama po ayoka bino. Nana yebisa yo ete matoi na Yahweh eza ya kokangama po tazanga koyoka yo bofanda. Ezali masumu na bino. Oh, ezali nde masumu na bino moto ekaboli bino na nzambe na bino. Eza kaka masumu na biso nde moto etie séparation entre nous et notre Dieu. Papa tere mesi comment? Amen. Balobini masumu na biso le nom bien aimé na ila tuna yo. Est-ce que lisupu nini oye tie séparation entre toi et ton Dieu? Et l'autre nino na notikala koyambola te liboso na ye oye aza papa alingi yo c'est pourquoi akela yo soki alingaka yo te papa mbele oza te na mokili oyo soki alingaka obotama te mbele oza te na mokili oyo oza ndenge oza wana kaka po nzambe asepelaki ete yo ozala koka alobaki ete famo na mokili na nga azala ndenge oyo ozali wana alobaki ete famo na mokili na nga il faut mona na nga vivre il faut amona akela yo atya yo na kati ya mboka oyo ya Kongo ozali awa na Kongo kaka mpona ye mais eloko moko oyo tikaleli yo eloko nini ezosepare yo entre yo na nzambe otungisi baprofete mingi okenda na bangomba ezosimba te biso tokomi baincapable liboso na yo zoka nde c'est que l'Éternel est en train de te regarder il voit quelque chose qu'il ne voit pas. Maman, contrôle-toi. Ça l'analyse na vie na yo. Amen, amen. Ça l'analyse un peu, s'il vous plaît. Tala makambo biso tozosala oyo tozobusana koyambola liboso na nzambe yo oyebi très bien ke na longolisaki moto mosala nakende kotrahir ndeko mosala na ye elongwa bana nyonso bakomi kokufa na ndako wana yo nde okozala kupaka oyo olongolisaki ye mosala ete me okomona mwana na nzambe aza na ignorance ntango kaka bakoyebisa ye ke yambola masumu azoyambola kaka na pete ngai ndenge naza boye nayibaka papa nasalaki mabe me mabe na yo yo zokanisa oboma te zokanda oboma. Amen, amen. Me motango nzambe azomona tashe epa na yo akotia yo mokongo okolonga te. Amen, amen. eloko nini ezotia bokamwani entre yo na nzambe lelo question oyo yo komituna bien aimé makambo mosusu ozosala yo oyebaka yango lisusu te oyambolaka kaka na pete oyebaka yango lisusu te ozoteka bandeko ozoyeba te lelo otongi ozoyeba te ozozwa makambo nyonso kaka na légère. Mais est-ce que à partir de l'élo, na katalité l'élo, pour Jésus même s'est demandé lui-même qui est pétéro, mais yo d'abord, est-ce que quelle est la différence on va retrouver entre un païen et yo motoya dans le son ensemble?
Amen, amen. Amen, amen. Makambo ezepeli maman. Lelo, ça l'examen de conscience. On n'a pas de monde ya patozo kende na kati ya zela. On moni liboki ya mbongo. On lokoti. Un voleur soka lokoti. Oyebi ndinga kusala. Atali kuna. Amoni motote. Amen, amen. Bokomona mouvement na ye. Amoni motote. À lokoti. Quand à lokoti. Azumbongo ezaya yete otie na sake na yo esika wana ye akotelema te otapati mbango okei na ndako na yo nzambe sokanga yokelaka bato boye nzambe apesinga liboki ya mbongo okomi kosalela mbongo wana ozwi yango chance mais devant nzambe alobaki ete koyiba te. Mais yo yibi mbongo ya bato otuni ata kotuna te. Mais un enfant de Dieu n'est pas ainsi. Un enfant de Dieu, s'il ramasse quelque chose, premièrement il doit demander à publier, à koloba même na quartier, à koloba même na ba voisin, à koloba même pas bato mosusu. Tango nazalaki koya na mona ki boki ya mbongo wao. Mais na yeba kiti mutu oya sakolo yango. Akobanga kutu yango ke Seigneur nanga na sale la kalingi te. Mais depuis yo le kota mo mbongo wana. Est-ce que tu avais prononcé sans devant ton Dieu? Amen, amen. Et télé va se par le kota mbongo wao. On lit après yango bien. Maman koki komona yote ndeko koki komona yote quartier bakoki komona yote mais si kozotia loboko pona kozwa mbongo wana ezana moto moko ya nimba kate alala kate elombe mobali kosa ba Yuda Jésus Christ de Nazareth akomona ete mwana nanga asali lisumu soki na natapoli lisumu yote na ko reconnaître ye te ayobisi ata kokende bandumba ata mangengenge ata bakla prophète bakosamelela yo soki nano se repentir te na kati ya likambo wana mama okotikala kaka na tashe lelo sokola motema na yo lelo kotelisa motema na yo. Amen, amen. ezala bakrime ebele oyo tozosala oyo tozonéglige na kati ya motema na yo. En tout cas, wana soka azalaki ya ngai boye anyoko chandele letela yesu maboko. Amen, amen. Moto okomolela wana femme d'autrui. Non, parce que nakosala ndenge nini bakalikili ya mabe bandia na servute pe mwasi wana en tout cas. Parce que mobali wana akokani na ye jamais ngai nakokwisa ye nakolinga kaka ifo kaka nanga mwa bablage ebani tala projet oyo ozwi tala esika ozokende kosumuka tellement ke yo oyaki koarrete osali te mais ozobosana ete Seigneur atalaki yo déjà atangeli yo lisumu. Amen, amen. Mais tu n'as jamais dit ça ici. Tango balobaka koyambola koyoka yo lobi makambo mosusu soka nde motema na yo ekomaka ntina kanda moko eye me otali moto oyo nasala na ye ndenge nini soki mpenza nasali ete nakolukeli ata batundo na baboma ye te wana yo na motema na yo. Amen, amen. ngai fo nasala ndenge mosusu lokwa kanda wana esali na pasi il faut que nous ayons un surtout mon côté, ceux qui n'ont pas facilité, mon côté, il y a poisson, mais maman, ce sont vomi, ce sont des occasions à tête, au Kobomaï. Il y a un peu de maman. Est-ce que vous avez ensemble? Quand on a tapé la caillou, on a quitté la Midjemeka, on a quitté la Kobomaï, on a quitté la Kambouébélé. Est-ce que vous avez confessé ça? Yango wana makambo na biso ezosimba te. Yango Bible elobi polele, mes enfants, c'est vos crimes qui me séparent avec vous. Ce n'est pas seulement l'amour, mais après, tata koki koyina mwana na ye te. Tango akelaka yo bien-aimé amonaki ete mwana na ngai fo azala.
mpona nini ya kokoka kokoma lelo yo ozosenga eloko azanga kopesa yo yo ozosala miso ya nzambe ese elongwa kati na yo kala betela yesu maboko bien-aimé lelo na nzela ya kose repentir nzambe akoya oyo azalaki na libota ya israele lelo lolenge azalaki kozongela bato ya kala nalingi ete azongela yo na poko ya lelo osimba makambo oyo yo ozalaki kosimba te soki olimbisami bien-aimé na poko ya lelo soki ye azongeli yo okomona misala ebongi makambo nyonso ebebaki ebongi ese moto moko azolanganga amen amen. Je ne suis pas venu aujourd'hui pour vous flatter, pour aller à Poto, pour faire n'importe quoi. Mais il s'agit d'un enseignement au Bible dans nos fesses. Amen, amen. Le lingue la vision même est à Kobondela. Au Komona Motomususu, Tongo Etani, Tango Tongo Etani, au lieu à Mobana la remerciement, Zambé Pessa, Zambé Pessa, Yo Komisi Zambé aime Pessa, mais vous coloniez au Kukabelaye. Et la question ma boque. Amen, amen. Yo seke soki ya yoki otokenye na tongo kaka papa makambo na ngai nabotamaki boye naza makila mabata. Vraiment je vous le dis en vérité que soko sokoli motema na yo te soko kanisi bakrime oyo osali te soko kanisi boyibi oyo oyiba te soko kanisi ekolo oyo ozala te okozala kaka moto ya pasi po Jésus alobi polele bana nanga nalingi bino nazolinga bino nazotala bino me eloko moko etie barrière eza kaka bakrime na bino bapeshe mama yo moko oza témoin ya peshe na yo malgré masumu eza ebele me eza na lisumu moko yo moko oza conscient likambo oyo eza esilelaka nga te me yango wana nde ezoya kobomisa yo amen omonele toza boye biso moko totatolaka mabe na biso amen okomona moko ngai nano oyebi nga te omoni naza moto soki nazoseka betela yesu maboko toyoka mama likambo wana oza moto soki ozoseka soki kanda eye eloko ya liboso akosala pasoli bilamba bamama ebele babundaka motakala betela yesu maboko soki moto akomi obunda motakala ye na ndoki baza ndenge moko te yo kokende kokabola bituma ya ndenge wana okomona moto alinga ya akimi ndoki moto aya akimi ndoki moto aya akimi ndoki po bamoni quelque chose qui ne voit pas. Mais tu n'as jamais dit ça ici, les vacanziers. Yo tango tambo ati mutakala ozobunda. Mais tango azoya et pas prophète na maladie. Zoka les amba zomona lisumu wana. Mama na sabunda déjà mutakala. Lokola sabunda mutakala, ngai pe na tika yi mutakala. Ba maladie ale kota. Ba mikakatalu bokota. Oye soka silika bundaka mutakala. Okokende pas prophète ezosimba te. Na ngomba ezosimba te yebisa nzambe lelo. Et papa mukolo wana na lokaki yo. Betela yesu maboko. Amen, amen. Yangona lingina tali sabinu polele. Na lolenge batu ya kala bazalaki kusala. Amen. Tuna oyeba. Batu ya kala bazalaki kusala mbeli. Moto moko mukongoli ya bampaka. Moto moko ya mabe. Moto moko azangi mileko. Ayaki na ndako ya nzambe mpona kobonde. Moto mususu pe moyebi ya mileko bayetobengaka bafalisai ozwaka bafarisien lokola bapêcheur kaka te bango baza badocteur de la loi tellement que bazalaki contre Jésus bazalaki kondima Jésus te mais bayebi mileko bayebi c'est badocteur de la loi bafarisien mais moto mususu un pharisien aye mpona kobondela l'église moto mabe aye mpona kobondela l'église ntango bakomaki kiyoka libondeli ya un pharisien moto ya mabe azobondela ye azobondela me ye azozwa libondeli na ye alobi boye papa ngai nakilaka biloko ya kolia mbala mibale na sanza mikolo na yo ngai napesaka badime na nga mikolo nyonso yo oyebi nasalaka bolamu epa na yo
naza lokola moto mabe oyo te ndenge ozomona ye premier tata aza moto mabe koleka asalaka nyonso wana te oza bakomi kozwa regret. Amen, amen. Mona ye mabe kasi nzamba komona ye mabe te. Tango ye devant Jésus, soki afungoli motema na ye, atangeli nzambe mabe na ye, akobima petu. Lolenge yo oliaki na poko ya lelo na yebisi yo. Soki okanisi makambo na yo wana, pe otalisi ye verite awa, okobima libanda oza beni. Amen, amen. Ye moto mabe amituti na tolo. alobi tata tolo na ngai nayebaki yo te nakoti awa liboso na yo wuta ebandeli ya vi na nga ti sikoyo papa naza mosali mabe tata alimbisa ngai nzambe ayambi libondeli ya moto mabe te un pharisien moyebi ya mibeko nzambe ayambi libondeli na ye te oyoki deja te ye afungoli verite na yo ozoyoka nzambe soni mpona nini lelo nayebisi ata oboma moto aleyebisa ye na poko ya lelo amen amen ata okende koyibaka bakata eloko yebisa seigneur aza capable ya kodelivre yo lelo mama ata osangisa bana ya moto moko baza 5 nyonso batambola na yo l'éternel est là pour te pardonner aujourd'hui simplement loba yango devant nzambe akoyokela yo mpe akolimbisa yo lelo tangela ye kaka moko amen amen papa omoni ta wana nasopaki moko koloba lisusu kosopa te nabomaki moko seri mosusu wana nayaki mpe koboma mosusu seri mosusu papa nabomaki mpe mosusu kolobaka te kolongola te yo eno kolongola te eza saki betelo yesu baboko amen amen yo ozobengango nalongolaki koko déterminé devant Dieu est-ce que eno kolongolaki ezalaki mpuku amen naboma moto ya liboso ntango nazangaki koyeba yo tata nakende koboma ye ere mosusu otimonaki mwa libulu obie na wese nde otiaka moto ya bato amen amen yebisa ye lisusu mbala mosusu wana nayeki koasasine mpe mosusu lisusu amen amen ntango kaka okotangela ye moko wi nakomi kopanzali mpe ya na ngai na koteya mingi te nazoyebisa yo lolenge bato ya kala bazalaki kosala moto oyo babakaki na jésus kriste lekurusu nayebisaka yo likambo wana mikolo nyonso mpo oyeba ye azalaki na ye bobomi azalaki na ye assassin azalaki na ye kuluna azalaki na ye nyonso oyo balobaka te mabe bate kokanga bango baye na bango jésus mpe bakangi ye bakoseli ye makambo baye na ye bakomi directement bache oyo na ikurusu bache oyo na ikurusu yoka mosusu oyo azalaki na gauche yo penza yo te ozalaki koloba oza mwana na nzambe aza mwana ata liwa oyo alinga kufa oyo te moto akomi deja na liwa me azofinga nzambe yo penza kaka ndenge oza boyi ndenge tozala yo na ekurusu aseki tiola bato nyonso me totiola jésus te nzambe batingaka ye te basakanaka na ye te po ye aza miraculese ata na ta ya liwa ifo yeba ete aza nzambe ata esika azalaki na ekurusu wana bien aime elekaki kala mingi te makambo bato bamonaki elamba ya pepelo epasuki batremblement de terre bato nyonso bakonfirmaki ete cet homme vraiment était un homme de Dieu vraiment c'était un homme de Dieu mais malgré tout ça mais moto wana aza koexplique jésus azobosana liwa alinga ku mais mosusu atali agambeli ye yokanga monoko na yo yozoloba bongo ye asali nini biso tozomérite to atangeli oyoki détermination ya masumu na ye ndenge akendenge na kolibisana azoyebisa moninga na ye te biso toyibaki biloko ya bato biso tofingaki tobomaki mpe bato biso kaka oyo tokende kobotola biloko tozalaki kobotola kaka na makasi me yesu na nzambe asali nini bien aime
tango Jésus a talini wana a promettre yete que lobby a lobby na ye liloba yo atika kolobana Jean-Baptiste te malgré azali munene koleka bato nyonso na kati na bato nyonso babotama epa basi mais ayebisa Jean likambo wana te ayebisa Petero likambo wana te ayebisa bayekoli na yo ya ponaka likambo wana te eloko ekokamisanga moto lokola moyibi moto lokola assassin moto lokola moto oyo azobotola bato biloko likolo ya kodetaye mabe na ye liboso na Nzambe liboso ya kotangela ye mabe moko Nzambe alobi na ye lelo butu ya lelo kozala na ndani elaka ya tata na ngai akenda na ye yamola masumu okende elongo na Jésus yamola lelo talisa ye okende elongo na ye lelo kokobomeli ye likambo te okokende na Jésus lokola moto wana. Amen, amen. Yokande na lolaki asilisi koloba bongo aye kosala priere ya mokuse boyi priere yango alobaki ni papa kanisa ngai ntango okoya na bokonzi na yo nzokande chimpinga baloji alakaka te soki alinga apesa yo sikoyo akopesa yo soki alinga boma yo akoboma yo soki alinga sala oyo alingi nani yango akoampeshe ye royaume wana ezalaki ya moto te ezalaki ya ye moko akokokende na moto ye alingi alobike papa vrema tokende tokokende ye royaume ayende akozaka. Eske boyoki ke ye asengaki moto mosusu papa nakende na moto oyo soki olingi asalaki bongo yokende wana na kaza Nzambe te eloko eza ya yo te yozodesize mbala moko ke nakokende na yo na buta lelo. Amen, amen. Mais pourquoi papa na ye arefisaki te kete te mwana na ngai wana ye omoni abotoli bato biloko aza moyibi te tokoyamba ye koto oyo te mais ntango kaka alobaki papa na ye mpe appuye lokola detaye mabe lokola lobi tobotolaki lokola lobi ete boyibi yo bazalaki koyiba yo tokombela Nzambe makambo mpona nini banda koyebisa ye parti ya lelo ye akolimbisa yo akoki kozwa yo liboso ya profete John ngana akoki kotikala yenene bayekoli bakungama bato nyonso bokili bakungama me moto wana akenda na Jésus mama lelo detaye mabe na yo telema likolo detaye mabe na yo olingi bobondela bwelele detaye masumu na yo ata ocuba moto ndeli ata oboma na poison ata osopa bazemisa ata osala makambo nyonso lokola moto wana akenda na Jésus biso te tokokende. Est-ce que moto moko alambinga bien esala makambo moko osala me ozozwa yango pete ozotongatonga moto aza na yo probleme te okoseli moto aza ndoki aza sirene aza boye aza ngambo na yo te aza famille na yo te oboyebani te batémoignage oyo mwana Nzambe aza na yango te mais ntango yo oyambolaka masumu olobaka makambo olobaka na bato te oza kaka na maloba ya sese na ndako oza ndenge mosusu na église oza ndenge mosusu bien-aimé nayebisi yo tangela Nzambe kotonga na yo tangela Nzambe koboma na yo oyebi ke ntango ozotonga moto bien-aimé yeba ete yo na moto boza ndenge moko ndoki akoyoka mpe ake koboma ye Nzambe akosenga yo makila na ye. Amen, amen. Eloko nino yo sala yo boki mokongela Nzambe. Amen, amen. Eloko nino sala mama ya bengi yo Jésus-Christ azobenga yo a partir ya lelo ata soko yebaki mokolo mosusu okosama okenda na ndako ya nganga batia yo nzoloko na nzoto ozangaki koyeba ezalaki yo te awa oyeba ya Jésus zwa détermination papa na nga makolo na nga nase basi batia nzoloko na loketo na nga awa nazala sika balobaki na nga boyi
les lois libérées à Jésus. Le bon là, il a connu ce mokili. Il y a mis ça Jésus a péché wana. Tant qu'on voit Jésus au bout de la bonganga, à koki kotika yo, confusion et koki kozala. Ok de la bangomba. Et aussi matin, l'autre sont koki na bangengenge. Au kokuta ma jeune fille et belle bateau de la mamal. Au kokuta ma jeune garçon bateau de la mondo. Au kokuta ma bébé, bazala ma problème. Sauf qu'à des amazons, on a l'icône à ma crime et la biseau. L'on crime na yo. L'on a boya koki na ngoma. L'on a l'ikamowana. Ni de tikalelio. Tamo yokilite ya boy. Ezana délivrance katina yango. Ezana délivrance katina yango. Zamba pamola yo mama.